mokile kelama esalima mibuhe bele olelo ye banite. Mbote mingi na bino bandeko balandi ya vuva mu télévision etando ya bonsomi etando ya bwania etando ya bulamusi bainjo na pongi matondo mingi na bino bakopesa biso tango pengonga ya kolandaka émission na bino mokolo mwalelo oyo wapi toyaka kolimbolela bino manaka na biso na kati ya calendrier africain bokoko na biso baindo totondi bino penza botondi pe topesi mino ba mbote ya mingi na bisika nyonso bozwa mitoyebi ete esika oyo nde esika toyaka koyeba lelo tozali mokolo nini na kati ya manaka na biso tika to simba babuku na bikomeli na biso pona kokoma ete mokolo mwalelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa konso mwa libwa na ebandeli ya bopemi ya misato sanza ya mibale mobu monkama na tuku misatu na misatu kaka na eleko na biso ya yambo zali bongo eleko ya mvula ntete kati na manaka na biso baindo bandeko na ngai baindo esengi tozala fier ya koyeba calendrier africain bokoko na biso baindo ya kolobela ka manaka na biso na tango lamuki na tongo luka oyeba manaka na biso lelo tozali bongo mokolo nini yambo kutu okende tala bongo manaka ya bapaya pamba te wana maloba ya nesonga nzila motangisi na tango oto aliko belela milimo ya mikolo na biso eja pe na milimo ezo kumbela biso na mokolo yango tolongola na ba Lune na ba Mars na ba Mercure na ba Jupiter na ba Venus na ba Saturne meto ya na konso nkenge nsona nkandu po yango nde ezali penza manaka na biso baindo pe toloko bénéficier na milimo ya bakoko na biso toki na kaka kobalisa yango na manaka bapaya pona bosusu la malonga kasi soki tende tokotangela kabino pe lisusu yango te kasi lokwa toni na kati ya transition tika to yeba lisusu ete lelo kati na manaka bapaya tozali bongo vendredi le 29 octobre 2021 kasi toyaka nde kolimbolela bino penza manaka na biso na kati ya calendrier africain boye baka yango malamu lolenge kani manaka na biso e kotambolaka matono mingi bandeko balandi ya mu télévision tokosuka ka biso na bino wana te na kopesa bino manaka mokolo kasi tokoyaka lisusu kotalisa bino ba événement ya motuya oeleka kolanda bongo mokolo mwalelo nde lelo kolanda manaka bapaya le 29 octobre 1665 kino lelo ekokisi bongo mibu kama misatu na tuku mitano na motoba 356 ans wuta wana loposo pembe ba mupe basilaki bongo kokata ya vitankanga kingo kasi ya vitankanga zalaki trahi epai ya moko ndeko moindo na kati ya libota ya Kimulasa nde amotubaki ya vitankanga mbeli na mopanzi epesaki nzela na ba mupe bakoka bongo kata ya vitankanga kingo pona nini basilaki kokata ya vitankanga kingo po ete ya vitankanga atelemaki pona kobundela bonsomi mabele ya baindo kasi lokola bango bazalaka na posa tete baindo batelema baloba bazalika na posa tete tozalaka tango noso na sina bango tala lolengeni bakotaka na likanisa kulo kubundisa babundeli ya bonsomi ya baindo kasi lelo ya vitankanga zali reconite na mokili ya baindo na kati ya bitelo batangisi biso ba Napoléon na kati ya bitelo batangisi biso ba Louis XIV oyo basala nini pona baindo toyebi ata bango te nini basala wapi bango bazala wapi bango batelema kasi totangi bango kino na bakilasi me ya vitankanga mobundela bonsomi ya baindo oyo ute esika bango bazalaki batelemelaki kino na mokili mobimba ya baindo na eteni ya bitelo totangi yete toyebi yete batangisi biso ka bataille de Mbwila bakotisi biso te na kati ya mozindo ya koyeba eleka ndenge nini pona nini etumba wana ezalaki yango toli ko interpeller na bino bakonzi pamba te nyonso ekutaka epai na bino mateya ya boye to ba histoire o esengi ekota kino na bitelo esika wapi bana tozali kobotama kokola kotanga pona koyebaka histoire to masolo ya boyindo nde sika wana tokozali susu bongo bokasi atalo biso pe tokomi na bisika wana ya kobela milimo ya vitankanga milimo abundeli na biso poto ba kotelema pe kobatela nkita ya mabele na biso nyonso wana na kati ya mateya ya nesongi andila mfumukusu kya muzala panda na Angola esika o wapi bango batalisaka biso ba valeur ya ba santu pe ya balungu pe ba bundeli ya baindo yango tolobaka tango nyonso na nzela ya mateya ni songa nzira nezali sika o wapi tokoya lisusu kozwa mateya pe boyebi oyo kokumba penza mbongwana na kati ya bomoyi na biso ya mokolo na mokolo tolanda yango tolandaka yango pe totodi bino botondi na kati ya mission na biso ya mokolo mwalelo
Matono mingi bandeko balandi ya Vom Television tokoyaka lisusu okati ya mabota natina ya kotombela bambotama elamu na bandeko na biso nyonso babota mibongo mokolo mwa lelo na boyike totombeli na banso bambotama elamu bambutukulu ya mbote tata mokeli akanisela bino na kobakisela bino mikolo ebele na kati ya bomoi na bino tika tokota na libota ya nengo mafuta elongo na tata leko pona kotombela mbotama elamu epai ya mbasi na bango nengo avitankanga leko bango basila kobota mapenza mokolo mwa lelo ya yato tombeli bino bambotama elamu bambutukulu ya mbote tata mokeli akanisela bino na kobakisela bino mikolo ebele na kati ya bomoi na bino tozonga na ino kuna na regie pa nkumungala totala bonzenga bwa bino peto tia baloyembo oyo tosepela ka bambotama ya mokolo na mokolo tosepela elongo na bino lelo mbotama na yo lelo mbotama na yo lelo mbotama na yo lelo mbotama na yo sebelina mbotama na yo Matono mingi bandeko balandi ya Vom Television etando ya bonsomi ya bwania pe ya bola musiba ndo na pongi to uti bongo ko kembela pe ko sepela bambotama elamu ya bino banso botama mokolo malelo pe ya nengo na biso nengo vitankanga leko tebi ete sima na biso ko bela peta Vom Television bomo mesano tuza ko kabola penza bisengo elongo na libota to tombe da bino lisusu ba mbotama elamu na bino pe ba bozali na posa batombela bino bambotama elamu bobenga biso kaka na banimero za libongo affiché na sa etando avant 48 heures manaka na bino ekota tokoyamba yango pe tokokembela elongo na bino matono mingi bandeko bandi ya Vom Television tokokabwanaka biso na bino bongo te soki tozute moko qualité na kati ya réplique na biso ya vidéo du jour tolanda vidéo ona bokebi biso na bino tokutani na sima na yango tolanda tokolikia soki tozakola musabino bamakanisi pe kopesa bino mayele ezali po mayele mabe oyo bango bazosala kasi bitumba penza ya biso na baasiatique mpona kolobela colonisation asiatique na bitumba ndenge tobundelaki yango kobanda 90 ti 95 na échec ya révérend Moon boyeba malamu ete colonisation asiatique ekotikala kosalema te lokola ekosalema te bango na mayele na bango bazosala makasi mpona ezala kasi na bitumba lokwa tosi tobundaki tosi tosambaki bango bazoya na mayele mabe kasi tata mokeli na nzela mfumuki mbangu na maye bazopesa biso yango nde précaution alors précaution ya makasi ezali alerte koalerte mbula ezoya likolo eyindi moto na moto soit kima kende bomba manandako soit ozala na imperméable to na parapluie donc soki lelo toza koloba boye elingi koloba na bakonzi na biso na bino population bobo ya aide asiatique no toye ko aide bino omoni donc na coopération ya biso na Asie tokozalela ngo mayele parce que bango pe bazoya pona bakonza biso wana tolobi na ba dirigeant africain bakota te na maikari omoni donc bakota te na spiritualité asiatique bandima te kozwa bénédiction ya AICN donc ya bamoniste ndenge bazosala ngo lelo parce que bazobunda na objectif na bango ke président surtout ya Congo démocratique azwa bénédiction ya bango kuna donc azwa lokola baptême na bango kobanda ndenge babandaki na Mobutu baleki musée baye na Kabila fils président honoraire ndenge pe lelo bazobunda pona président en exercice président Tshisekedi président de la République bazosala ba manœuvre en tout temps elle spirituelle ils ont continué kobunda pour pesa ba échec na ba mitambu niso bazakoncha totondi penza botondi poto bisa kabino nyonso tochela kabino atako bilili ezali na tina ya kolamusa makanisi pe ya kopesa bino mateya oyo ekokumba boyebi na kati ya bomoi na bino ya mokolo na mokolo
soki bosepelaki na biso tika tozongisa matondo na équipe technique mobimba ya Vom Télévision basungaki biso tokoma bonzenga liboso ya bitando na bino tozalaki na tata Futila Mayunga kuna na sima ya caméra pour la ninité Nkumungala 9 lumière neteni en réalisation pe montage elongo na équipe technique mobimba tozongisi penza matondo na mosala bazali kosala pe na bino balandi ya Vom Télévision botika la tango so brancher na Vom Télévision itando ya bonsomi ya bolamusi baindo na pongi tokutani biso na bino na nkenge ya lobi botika la mara Utamokile kelama, isalima mibu hebele, olelo ye banite, isalima